musaka na kanda po soki na bina ezese kanda na nga musaka oka soit tabakaro ba opese pa ya dani ça a été nuit était respect à JP on a engagé $3000 sentinelle à porte oui akengala nga porte na pese ba tenir rouge nete banganga comme ça tellement na porte ba banga ba ya ndako la kate ba kende la bien musaka mutoka sindia ko linge je veux ma musolo baka papa même petit nanga abo ngenda musanzambe bongo tete aboya nan peto nga musaka te papa maman muzu yo solo ba ko kala musaka mawate atele matama te o mwana aza pété bongo mwana ngwa fandika atele mata atele matiko bosani batu ba mona o boma musaka atele mako mama pesa imbote loko la lingi apesa mo ça va maman na pesa mambo total la pasteur po batu pe ba la daviso yo lingi pétage tu o ba pétage non, je pose pas ma pétage. Il y a pétage. Il y a pétage. Musaka azolo ba bêtise pendant qu'il a couru au boko la monante. Voilà. Et puis Musaka tina âge na ngona balate ya normal te. Bandeko Bobolingo, yokelanga eloko oyo. KLP distribution chez Luc Kulapa. Yeah! Société KLP distribution ezali spécialisée na distribution ya ba boisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin, PMI susu bazali koteka ba boisson non alcoolisée lokola Coca, Fanta, Ozamo Bimba. Zomi awa na l'île de France, oyo bazali kosala distribution partout. Mingi penza awa na l'île de France, livraison ti bisika nyonso kolinga. O na salle de fête, o na ndaku, o na dépôt, bisika tout okolinga. Ozamo Bimba. Benga bango na numéro oyo 068 54 17 740. Société KLP distribution chez Luc Kulapa. Yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique pe non alcoolisée. Motema mabende ago wanga na mwana te nana mwana te mwana ngate te mabe makena ngo plus loin te mabe wana ntuka na oyebisa ngo musaka tango banga yo nana Peter wana mabe koleka ozoloka mwana mabe boketu na yo répondre ngai olobi dele se oti nanga sika baboma ngai tala boketu ozimbongo ya sokoko otongi ndako na mboka ya brique kuna na mbandaka mais bomoni fali atie bilobi te vrai combattant ya fali voilà po fali a pays na biloko kolia ake kopesa armée mana na comme na succès na mboko mwana mosaka su asunga nde tata felo midalo baki asombe la blana soso ya liboso afute na salete masombele soso ya bomoi akendo pesa papa na bango po efongwele banzela yoko na soso aya okake akeba la musaka alakala Peuple de Dieu, ministère des affranchis, avec l'homme de Dieu, l'ambassadeur de Christ ici sur terre, le prophète Emmanuel Dodi. Bamemeli binomo bange na fête. Fête de la moisson, oyo ekobanda le 28 mai, pe ekosila le 16 juillet. 50 jours, ya jeûne et prière, to se concentrer, tolo na potobuka, nanzele lo sambo. 50 jours, ya fête de la moisson, yaya ezali occasion mutu azangate. Et mon clôture nango, mama yaka na mama e kozala somme na foire internationale de Kinshasa. Fikina, tokuta na biso nyonso, bae babotaka te, bakobuka mabota. Bae bazangi misala, okobuka travail, pe ba résultat ya ndenge na ndenge, oyo azana malade, ya kobuka guérison. Mais bana ya poto bakozala au rendez-vous. Bana na nzambe, bato nyonso balingaka nkolo, to bengi bino bongo le 16 juillet na foire internationale. Fête de la moisson avec l'homme de Dieu, le prophète Emmanuel Dodi. Bah, les affranchis, nous sommes peuple congolais, on vous invite le 16 juillet. Nous expérimenter le boko ya Moussali Nanzambe Emmanuel Dodi.
Fête de la moisson. L'homme de Dieu Emmanuel Dodi. Moto Azan et Loko Anzambi. Le 7 juillet à la fois. Foire internationale tous en Mapamboli. Le prophète messager Emmanuel Dodi, l'ambassadeur de Christ sur terre, alobi mokolowana akosangisa lola na mabele pona komema mapamboli guérison pe miracle na vie ya bana nzambe oyo bakozala au rendez-vous na fikini même ba oyo bakozala connecté na internet le 16 juillet 2022 na kati ya fikini. Fête de la moisson, référence biblique Lévitique 23 15 à 16, Psaume 126 5. Moto Zangate makambo wana naza na besoin ya yokango lisute pe ya lobela ngo te po naza na posa nango lisusu te na sali yango me namoni eportele nga rien na vie na ngai donc nalingi na concentrer na kosalela na nzambe yango na ye kozwa lipamboli epa mosali na nzambe mutu te koyebi osalele ba black te okoka ete te mutu asinyaka mais azomona na asinyaka ngai elmo basinye nga la arale ngai ate kosina te na papa na ye te kolia mbongo nakokabila elo mobo esala kende bozongisela nga ta ale yango mais faut tokutana na producteur wana molili moko eza le 30 na ndenge achete molili spirituel komba moko eza le 30 l'homme le plus mystérieux donc babofrère ngenge ana balobi ko bakotia molili ya molili ezali le 30 oyo ozomona pendaki molili personne va pour dire on est quel bien ailleurs yo ya bato oyelaki yango donc makambo ekende bien Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezakaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzub, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, ndebo kozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko palola awa, boko sentir betue baou différence yena. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchongaske. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djongade yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Voilà, merci beaucoup bana Congo bandeko bolanda biso partout à travers le monde. Toloba biso musala nde musala tozotambola pona ko fuyele bino toujours d'information. Boso benganga ebele bolobi en tout cas Ken Luka prophète de la nation pasteur Denis Lesi parce que balobi biso toza bato to provoquer makambo toyambaki mwana Mosaka pona ko encourager ye asa la guerre na papa na été toyambaki mwana Mosaka toyaki na mwana Mosaka pa mosali ya Nzambe po apesa ba conseil akiti s'espère mwana Mosaka
atika guerre na papa na bango mais tomoni masolongo e baluki lisusu na papa komi lisusu na guerre na mosali ya Nzambe lelo na Kinshasa bato mususu bazobanga basali ya Nzambe te mosaka azosala guerre na pasteur Denis Lesi oyo abengaki mwana na yo po atia pe tocho tourne pe na Roger Ngandu émission de Nancy bandeko baolanda Roger Ngandu pe asepeli te na ba propos mosaka azotenir contre prophète de la nation. Prophète de la nation, bonjour. Bonjour. Na osenga nanu kande za mingi te oza mosali na Nzambe. Na kiti. Il faut to zakape ba biloko mususu et ça la bien. Bonne santé. Ça va. Santé ça peut belle. En tout cas mosali na Nzambe au benga dernièrement awa na mwana mosaka bomeka ko solo la face. On peut se moi ba conseil. Mais conseil moi c'est comme si eloki sous makambo na papa na ya musaka na kanda pour ceux qui na bina ezese kanda na nga musaka oka azo so ata bakaro ba opese pa ya dani ça a été parce que nga ngoza moi musaka na été yenda ngoza moi musaka nga po ngai na après na engagé na foutre $3000 par mois ozolingo engagé musaka foutre $3000 oui na respect kaka ya JB nuit était respect à JB on a engagé $3000 sentinelle à porte oui akengala nga porte na pese ba tenir rouge nete banganga comme ça tellement na porte ba banga ba ya ndako la kate ba kende à condition vous comprendre à condition mais yi nga na benga mwana epa na yo OK pour musaka logiquement juridiquement musaka il faut ba kangai OK parce que omoni mwana so botier ba benga ngo ba pesaka traitement na mwana alimentaire donc il faut s'occuper na mwana ti aokola parce que atenda ki yo bota voilà OK omoni ne petona regeta izura bina regrete mera yuma nga ona pekisa bitete andingi ko bota na mama ndeni ponga na bima atalaki mosaka na bien kanda o mwana na zaki na ngo soki ngai te mwana na mbelero nga nazali l'idée na ye to calme ye azo orchestre po problème ya musaka nga na kanisa azaka musicien nzoka nde musaka azaka porte parole ti bana kala na yeba ite te swinga po nazaka kanisa azaki musicien nzoka yebe oyemba te mais siko mwana azwi mongongo wapi natali voix ya mwana wana musaka azaka porte parole ya JB JB aza parmi batonga ndima na mboko ayemba danger ba papa na yebisio nuit était respect ya nanité ya JBT ngas tche mwana musala musaka na natie na porte 3000 par tenir rouge condition ngasa ni parce que na moni fia TikTok azawa yo pe mikolo ba biozo la la sona ndako la la sona ndako ba TikTok c'est au petit na ngai mais to si sala de côté to zongela o mutu na ya kala condition ni siko soko tie na deuxième parler awa condition parce que ya c'est na condition même hier n'a pas fait à TikTok faut-il cailler ce gars qui moi likolo passe à masser est-ce que condition na faut faire ton diva parce que c'est bandela na via les conditions c'est na ratani ngozana fait à TikTok que ce gars qui likolo passe yoko simbete yemo kwa simba amase mosaka ko yemo kwa simba la bien mosaka muto kwa sindia ko linge je veux ma musolo baka papa même petit nanga wa ngenda musanzambe bongo te père aboya nan peto na mosaka te papa mama muzu yo solo ba ko kala musaka mawate osokuta na bana ngo te na tuni ne ya zaboye o ba fia ba swe ya ko ba TikTok o ba ngonyo sona ba o alo ba mama avec moko na nani tibola ba sali ba tibola ba ni ozo mona ba to ba fia pétage na Beliane ba fia pétage mais yesu ka leki nande ya leki kombo nani o me ma estat aya pesa na atele matamo te o mwana azapite bongo mwana ngwa fandika atele matiko bosani batu ba mona o bomba musaka soki mosaka si batali majo yo zolo ba deja o bomba musaka
Monsaka ye awa abate la porte. Abate la porte. Na ye siko awa ndenge ayaka esili. Mais soki aza na douche pe Monsaka aza na doyo apesi savon. Te. Monsaka kokoma te. Te Monsaka tindi aboye. OK. Et pas Sindi kuna simbi. Eko simba nde nini mama Sindi? Mobike Monsala lelo alala na pédicure, on fait moi na Monsala. T'es engagé 3000 par mois et puis prime il y a $100 par 2 jours à sortir ça aide $100 à qui. Deuxième jour il y a $100 à qui. Et puis on a salaire il y a 3000. Donc ce par semaine à côté 3 fois. On a 300. Ça là 300 fois 4 semaines. Azad il y a 1200. Plus 3000 à salaire, Azad a 4000. Azad a 4200. Na prime des risques il y a bouteille à café. Donc salaire brut est 5000. Alors, tu go, ye olinga pe sombote. Yes, ape sanga mwambote. Et ça tellement comme maman ape sanga. Maman pe sa mbote, logo la lingi. Ape sa mbote. Maman ke sala voilà profi. Ça va maman. Na pe sanga mbote ta la pasteur pour bato pe ba la ndabiso. Yo lingi pétage et tout. Oh va pétage. Non, il pas ça par même pétage. Il y a pétage. La magasin. Na tiki ba pétage na yo zo lipambo. Lipambo le pas pasteur. Pas pasteur. Ozonga kuna de ça Monsaka ezo inda mabe. Ezaka yo mutu obakisi bilo na sim. Te yesiko asalaki asala ba clip ebele. Asala ba clip ebele. Abina kape. Na ute ba TikTok ye ozo na TikTok. TikTok. Ça na bire ba pe sombo. Ah tika mo. Mama ya kofanda ko kipete. Osana nzambe. Ona neki mutema mabebo Osana Monsaka ya zo Monsala mais ozopimela déjà qui a servi sa volonté. Te o a niveau mususu. Mais à kilo au niveau mususu. Oyo po bala a coûté trop cher. Obike mwana na moni lelo Esther. Obike ko silisa mutumbongo sange mutamona enana. Azaka bongo. Yabano babotamaka na sambela kaye na dosaka ye. Babotamaka na bamboko yo ke bauta musika. Abota. Bengamu na découvrir bango. O découvrir comment na ndeni. Kasi na ndenge ka bongo. Yo pe amoko Monsala na Zambé. Okendo découvrir basi moko boye pozo na Kinshasa za pasi. Te omoni nga na za mutu ba décor. Moni Monsala oyo omona même américain. OK. Au moins, on a même vu Laurent Dalote. Oui, pasteur. Soit on a sacola, tu as passé mon bonassim. L'éternel est très déparé. Ça dit, moi, si, pourquoi tu as passé dans le bureau, dans le protocole? Pour mon bal, ils dans le protocole, ils ont énervé bateau bazoya. Voilà. Le secrétaire, au moins, il y a mis bali, babomba, dans le bureau. Le secrétaire a bassindé le protocole. Pour toi, il y a une kanda. Au moins, bango, il y a bien au ventre. À toi, oumeli. À toi, moi, c'est naoté. Mais du fait que ça a un peu de donc, on peut sa lumière na alors, si vous avez na linga baser na biso bazana décor bien. Décor bazali. Obike na lelio. Yo ba petit nga ba mopenia bananye kasa na Nzambe. Ekiri na bango. Na sepeli na journaux makasi parce que eloko na monia salinga bien. Bon oyo dini sus. Oh kasi yo moni nde Esther ndenga komi boy kasi so ameli biloko. Biloko mama Kati. Amela rappel biloko elongola ba microbe na nzoto pesa mutu santé alia bien. Ça dit que biloko tout eza biloko mabe ko konisa mutu go ça. Yesu ko biloko mama Kati aza pe na biloko nyonso. Ndeza bo soko meli. Na boyi ko melango parce que non na ko melango te parce que na sagi erreur ta na zabo se émission lobina Vincent na meli boye. Na mona ko betia na se retrouver bien te na zongi ndako. Na lega ina ndako kuna aprendre na zongi boye. Na ko lala mamo. Maman Kati ou maman il faut te délivrer. Maman il faut te délivrer parce que donc mère Kati azali maman oyo asali la kezaï 60-22 yoka ba verset numéro 82 200 0012 82 200 0012 maman Nathalie l'émission à Batou oui émission à Batou à Ken Ken émission à Ken il faut il y a alingi oyote pour y déjà de nature mutu déjà kufa aza déjà mutu mo dénaturé
donc yé biloko te alors yé alingaka fait ba fait ngala sengi au soutenir po yé moko muta sengi yango abi yaka koloba makambo ya nani wana te ça va bien même yango to yene sancho te mosa na nzambe ngalo bibo Esther azawana Esther la tendresse mais ngana wakali solo mo boy po na ye nakamweka ndenga za petite sœur na yo bisololi nakamweka ndenga za awa kobebisa te kofia sepela te ndenga mona ya sala video na wera na piscine te na wera na jibe ye awute pananga da ya sa mwana na yo nde pa na yo bango nyonso wana na kokisala bango bamante mobike te na oloba solo na profiter conflit ya wera na kofi eza pona obike mais mwana ngai o mwana ngai avant bango bayeba ye mwana ngai yo ya vandi mwana yo pena te mwana teke na bota te mais aza équipe na ngai zela au moins nde na mupenya OK ndenge na ye OK ba équipe na ngai bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na bakondisio ya kitoko mpe elengi tala esika ya kovanda yango oyo Flat Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24h/24. Minda pelelele. Soki courant ekei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke courant ekendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate mai pepele nyama. Ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali po soki mai kaka kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune Bandalungwa référence Église Mangembo na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Est-ce que na posé wata mwa question mo limbisa est-ce que makambo pasteur azolo beza solo ayeba liboso ya wera na kofelo mide parce que guerre ekota makasi kofia monigo ya simbo wana sepela te oui pasteur a la raison ayebinga liboso na bango nyonso aza la raison ayebinga liboso na bango nyonso ya solo wana ayebinga liboso na bango nyonso osala na kofi clip ya nzembo nini mukolo mbongo on a 2020 ngana pasteur toyema bana 2018 pesa na sika pasteur obike ba futa dommage intérêt obike mwano mukolo mbongo ali mbongo na eti clip ya kofi ana obike mwano kofi afanda na kiti ya na souveti masko apesi nyonso pena na mbunzo ya kofi boyesuku azoningisela esalaka ya clip ya clip ya bulo mais kofi aza papa te ye moko alinga biloko boye mwana azwi nsima nyonso apesi na te eza travail ya clip elongi ya papa ya clip mais est-ce que sepela ye nango ya komoni ye azobina sous-vêtement wana bon apesi yango mpe eza minene eza mosala na ye eza bulo bulo na ye asalaka yango wana kindumba te me aza moto oyo na décor balue na décor futi mbongo na yo comme ça talaka décor yango bien te natala te nde mwana ngai opena na sous-vêtement bandela ngai mwana ngai yani to tuna ngai bamupeniana o mwana ngai est-ce que mwana aza mwana mais na piscine asukola place koza te piscine ya bato tuti bongo ngana noboya ye na piscine mpona likamuni avant bango bayeba ye nga muna yebi afa yo yebaki oyebi ye pena mobimba okende mopasi na mwana nayebisa kolalisa wana esta peti na ngai kotala ye boye sirene ya osola ye na wapi mwana te mwana aza pièce rare ya pièce rare ya babote mosusu eyaka après 15 ans après 20 ans aforçaka te ameli kisi te bakisi oyo ezaka mpona kolongola bamikrobe yango yo banda yo bandi naotala nde sikoyo kotala ye ndenge aza
nayebi age na été mais Amwana muke. na bien makasi Amwana muke. ana tashi te mwana boye Amwana muke. bano bapengwisa bato pena te bana boya te yo mo opengwa ye apengwisa te ye mo mosanza mikotala pe makambo ozosenga mosaka ya sala mosaka mosusu mosaka azoloba ba bêtise pendant que akoki kobokola mwana te voilà. Moi, biso to zingai to calmer Pétuana, tu étais témoin. Oui, na convaincu qu'il y a andimi. Voilà. Mais et là peut-être il y a encore reproché monsieur Ani. On est là reproché c'était parce que il y a tiki moi abandonné. Voilà. Abandon. Normalement ba poto ba kangai. Biloko toujours ba na musicien ba pasteur ba to na oboti mwana bilenga ko bota bolingi. Mais bozana et puis musaka tina age na ngona balate ya normal te. Il faut normalement abonner la nzambe a PC stabilité abala. Nana Junior Ramazani doit soutenir oui, Junior Ramazani, il faut soutenir Moussaka. Moussaka a muto défendre JB. Il faut y avoir exemplaire. A stabilité. Bisoto lingai Pétuana à couvrir de façon à le bas soutenir. Les locaux fait PC Moussala. Coup de chapeau. Au moins de faire PC Moussala. Pétuana yemba. Mais qu'il y ait polémique. Té polémique à té. Non. Non mais à côté d'une équipe internationale, à côté d'un orchestre Mokete, à côté d'un orchestre où il y a solo. Moi Kofi a patron où il y a solo. Et puis Kofi sera Zumutu. Mutu ana ifa bonga. Pétuana ana venir makasi. Ngana lingande musaka tokuta na yepoto solola asala nani réconciliation na mwana mais sikoyo lokola abandonné mwana nzambe pe akotika akoma ça lope ba campagne mabe etalié ngana mpese musala est-ce que tenir ça déjà nani tenir musaka ça déjà tout ezali $5,000 na ye assure 5,000 assure oui na ketch mo ya musala osombele pe ketch oui wakendaka yaka. Mais wana zolongolise musala na BCB te na BCB au sala makamunene nga salaka na soir ay boulot après ba journée ya ba dimanche so moninga koti yake et bon moi siko soki esali ke emsu azana émission mo boyeli na konta musala ni BCB ja otikate te otikate faut sala pour amuto ajibenga na so mbule beti peut-être nana te ana kar oui, à côté de la carte, avant côté moi carte na avant la carte, na guérite alors na guérite pour na tche pelisi, na tche les pleins, azoga malilité sili, moule sili azongi na. On s'appelle na break et belo ko PCP moko. Ay daga eka pour na ko fazer bien. Te. Wana ali ko luka. Wana musala soute. Wana o luka problème. Mais salaire aux autres la musaka za salaire ba futa ba député za ba mbongo abeda shop apanzaka na ba podium. Kasi nasenga ki faut na aider pour Moussaka faut abala akoma stable mubala abala akoma stable et ça la bien pour sinon ah on a problème parce que mutao le bané de les sport parole patron le wala de laisser à banda ko toki ba 30 40 na kini ngindana ozamutu mo ngindana okala na ngina kala siko yesu kwa kuno na comme porte parole na c'est ça total génération ba jibe ba komi na bambongo za binonya ba jibe bo matinzela zela moko biso na bango da respect au pesa jibe so mériter sanga wigia komi ngana na comme porte parole na et pourtant moi na ekutu a komi siko star munene pas kofi. Parce que je bâtonne Sabastad, il n'a pas de respect. Voilà, donc le problème, on a respecté. Et on a proposé $5,000 par mois. Mais pourquoi Roger Ngando de ce côté-là? Non, Ngando c'est un homme. Non, Ngando a un intellectuel à réfléchir très bien. Ngando a respectueux. Quand il parle de JB, il reconnaît aussi les autres. Si vous provoquez JB, à ce moment-là, mais Koya naye au senti qu'il parle propre à autres toucher parce que Moudrogo Roger Ngando a touché d'abord à la première n'a passé vous avez na yo vous avez prophète Emmanuel Dob déjà il est à côté d'un grand homme de Dieu il peut pas insulter les gens à tout moment donc Moussaka Aza trop profane, Aza trop brutal, trop brutal. Naï mutukutu nazo défendre yé, nande na calmer Pétuana. Pétuana n'a démarré l'émission n'engage grave. Moussa n'enzambes koko sungabe Moussa gâté, pour passer à anda pour casser, ata à refanda, parce que ça m'a tu
abandi ko combattre ngana zo sunga ya mwana na ye na sunga ya bandi bo soka mikitisi ata en coulisses na ko luka te sika vanda gratuit parce que na condition musalo pesa yo na matata ala taneti nganga wana ezala moins compliqué bon to solo la kasi plutôt luka abenga en coulisses abenga en coulisses parce que na minute Roger Ngandaza loger na Pullman bache wana pona 10 jours Millennium ekoti moi la rebella qui peut ma 10 jours attends bambongo bon il a mérité a mérité parce qu'il est trop respectueux et puis il est trop classe il tolinga kaina ba proverbe mais alungwe na ba proverbe comme na bitumba oh musaka za muta bitumba te voilà musaka mutu na ngai a muta bitumba te ye a mutu ya cesser les faits et là on a sepete yo lingaki esta wana za okitisi Esther et c'est là au niveau de muta te na ba kofi na ba wera mwana nga na ba ministre voilà donc ndenge zana donc a muta au niveau. OK. Où qui n'est pas ngwana. Bon moi nango parce que ba musiciens on va découvrir que non ndeni na mona tous les musiciens ça la vidéo. Bon ça n'aura ya makasi. Ah. Wa norat. Ah. Nora. Au fula delis parce que alobi nenga ezaboye azapembe no pona ba bénédiction. Ogia monte. Pozo la foule sukesili akoma tina niveau au niveau. Akoma ça la peine. Akoma ba niveau tumeko bima na niveau ya ba voilà. Mais c'est comme si à combien au Kabola la relation il y a des artistes musiciens tout le monde tewana bango ba kuye na mbonge a comme si on a bien affilé mais qu'on a mon ba vidéo bien affilé zo poster tandis que autre chose à la héritier au moins te que héritier na bien affilé ba yo Kabona le sous bon il y a na minute à combien influenceuse présence naïe dans la télévision décor à danse décor babu na la so wa bomana moi ça makambo que la problème était deuxième parler ba TikTok bazoya bo que la problème na parler te parler na ngai assurance ça ba Esther la tendance bazoya bo très problème te moi na kala mutakala tu m'as né bandakala ba on va découvrir lelo OK eh ben ngana découvrir attends d'après ça pena na uniforme ba publication to zamona ba uniforme mona muke ba boye ba nangi na ba ngana kena eti nengazo kende tina gloire Poza patron monene kala mingi te soma bandaku bani amona na aza influenceuse na o calmer mikolo ngamoko na encadrer lisusu voilà pour na o sentir après émission ba coup de fil oye na boy na ngayo ba ya ora komi zuzu soki na ni tipo comme wana vraiment kenda ba bien mais ngamoko na za numéro na na afficher wana pour esa ba samba batela mwana akomara bloqué ya te akomara parce que muto numéro balinga ba pesa akomara ba koluka yo bongo ye pa pesa sur numéro te akomara batuna yo babenga yo nga lobi sindinde ba pesa ka numéro na été ye pesa ko lingi sur numéro te o exposer na bato mabe bakoya ba ebesika ba omona oui ba oyeba babenga yo te tokoza numéro yo mais ngasi ko nazana na relation te mosala na nzambe te na autorisé pesa un numéro kasi pesa ka ndeto sa nazo bangela ende côté pembeni ya nani junior Ramazan lingi ye pembeni na mbongo te junior Ramazan mutu bele mutu na kombo nani nani mutu no a mettre ana nani Bofira ngenge mais mosala nzambe to beta masolo pe ya wenge ya le 30 juin obike to solina ba biwa mo balobi concert wana il faut producteur a luka bango pour ba to wana etonda pena il faut baya des dépendants yo pozo singa wenge ye pana non c'est un producteur producteur parce que les 30 ils ont bitumba mais les 30 ans kala mingi te et dans bitumba et autonda nango mais problème yali ba intercalation ils ont belé OK ba rayon ils ont en conflit ba rayon ndeni ça dit au moni ba aura au moni lo dado asali OK ndajo au moni petit asali na brigade na brigade au moni lo wana suka donc sikoyo génération 5e génération ziba boyo wana bango wana
Donc génération moko ya ba Dadou, ya ba Gims, ya ba Fali, ya ba Binos, génération est trop dangereux. Alors ce que le col a bango ba obeta. Il faut ce que ba na ibi ke batwa ya ebele. Mais nga na sali imka ya un mois. Mbule beti nga samedi. Dimanche mbule beti lundi, c'est-à-dire na santé d'opposition. Prière na binzambe pardon beti sangwata avant. Et beti lundi. Même bako beti sa mbule les 30. Car même les 30 wana. Mbule bandi bana basala nga jour mo na campagne bongo. Babane na senga ka mort ya na stade. To beta na nga na yi. Bah, il y en a moins la période où. Est-ce que il y en a moins voilà ça y est. Voilà la cao. Naba nani vieux dingue ou da bangi mo momo am pangi na ngatande konanga. Musa kata. Binga ya mutabandu. OK. Am pangi nanga. Mais na go senge gerté le kolande konanga vanda. Mais mort à l'obia solo parce que les 30 il y a un combat. C'est une grande réussite parce que ceux qui combattent concert wana combat nyo so neleki. Wenge seku. Parce que la ceux qui concert dans l'équipe bien ba ça la production partout dans le monde. Yango moni mokila moli boy ba réussir jour. Ba tia ba to kilo. Mais quand prophétique est là ça ni. Et salema mais ils ont la difficulté à makasi. Donc il faut pas soigner déjà bien avant. Soigner avant. Et c'est quand nous sommes soignés, bah soigner. Producteur, on a pas on a un concert. Preuve, on a voyagé dans Poto le 25 on a nous remplacer. Mais ce qu'on a aucun d'après concert. Donc il faut ceux qui va inviter dans la salle. Mais il faut tout coûter un producteur. Mon lili mo que ça les 30 dans n'engagé. Mon lili spirituel. Combat mo que ça les 30. L'homme le plus mystérieux. Donc, Molili ezali les 30 oyo ozomona pendaki molili. J'étais. Oui, jour mon à stade. Le bas des stades mon à Rataboy. Bachanga poisson avant 2 semaines. Des semaines avant on a que l'Afrique du Sud. On en a koufan. Donc na moko mboule bandi bana 12 heures, si 2 heures du matin, si 4 heures. Et là, vous le bateau stade plein bateau bon, mais na quitté, na hôtel andé. Vous les bandits, mutumo ega epsanga bi papoza bi tumbanga bi jamais. Mais vous les bandits bana 12 heures, si 4h30 vous les 4 ans. Bateau na stade, bateau pola, ba kiti ba ole. Bateau ba lela, nzaba kanga mula la benga mabotika. Sentiment ni exagération mutaton ce stade. Parce que ça là déjà va plein là. Non, ça dit que ça dit là au moins la maintenant que wa mobali. Voilà. Au kota so bandimi bagangi. Papa, au moins la maintenant que au kota stade, au moins la maintenant le mototi du colo. Au comme le la Mobutu. Au moins comme le roi Mobutu. Le roi président République au Tchad Bokabo. Mais c'est tout ça là. Mais mon ça na Nzambe kota la génération to benga la 5e génération. Tout le monde papa chéri à la 5e génération dans le botami. Tes alliés. Ah mais il y a des salit. Nabi. Na tuni odadu a wudi no kesen. Auti no kesen mote. Yeb sanga e pecho ino sa wudi no kesen. Auti no kesen mote. Et alors nani oyo comme nani bina file ba wudi na bo kesen mususu. Mais to zui ba to lokola ba rythme P, ils sont différents. Voilà. Est-ce que vous avez un rythme on a wap? Non, quand on est. Quand on a fait musique, on a fait musique, moi, ils ont raté. Mais j'aime bien tu vas faire Wengi parce que ouais à lobby, ma petite n'a pas comme un bébé sa musique à tété. Au moins fallait soit Zaki moi na Wengi. OK. 5e génération allait être confirmée. Nazo boya et logo ba olo baba fali ba la 4e génération. Oh, ndenge moto fali anango. Ceux qui te bito classé sur le leader, ceux qui aux la fali. Voilà. Na kina. Parce que Azaneti so to bito tiana ba so to tie na ba na poto. OK. Gims ndaza patron na ba. Suivi de Dadou, suivi de Fali. Mais na kina botika Fali aza na 5e génération na batu na eba bunda. Ba tu lokola ba
musique au petit on est ça sobé et ça différent na ma musique na bango batika yo dans la ko sauter yo pe va pas ça bon babilo on a biso un coup au moins musique on laisse ça est-ce que ça ndenge mongona kuku kanisa lisusu maka ozoka différence musique a une différence voilà c'est une autre génération il faut bandi mango et logo fallait tomber mal ça c'est pas moi na wengete soka za lupe mazana ngo soka za mwana omé pour mutoka zube sur lobi likamo yo kana mais côté la Fally c'est comme si ba yaya bazo PC chance ya rondima ega mbala moko verte mate na makambo nyoso Fally ata ban limité Fally abimi asali zenit Bercy onyoso bango basala na ya sali ya munene o bango asali yango asali bisika nyoso bango basali ya sali biloko biso to sali ya sali eloko tikali martyr azoya abeta ngo pe kotonda ye moko na ngosa na nzambe soto bitota la bila ya makambo Fally sali na musique ke basinga ebena bila ya makambo Fally sali na musique na o bave basala soto bito comparer na nyonso parce que na ba trophée c'est comme si Fally a comme le kabaya Fally pour beti ba plus de 18 stades africains Fally ba fait ba beti ka Kinshasa na Brazzaville Fally a beti voilà grand mana grand niveau planétaire Fally c'est du top voilà à mon amuke mi abeti pourquoi ba bazo pesa ba on dit maté na vie so ba ndimi c'est fini aussi voilà nga ba beta nga na ba yaya nyoso ba beta nga na nenga jete na kiba bango te na continuer na sali histoire o bango ba sala te nga na sali nga sala martyr avant vie soni na sala martyr avant ba kizamina na sala martyr avant ba grand nyoso à part Coutinho Fernando ou à sala avant le reste ba ya prenga tu comprends ba vie mutombo ba nini ba yebi ke époque wana ya ba vie yuno saka ba vie wana nete na bonzambe na bima na côté la bango pi na bima voilà ndenge Fally azokende bakotiki lomboka te il faut bunda eza bongo et là on comprend la musique qui peut faire za la rater omoni musique ya lokwa politique OK omoni ndenge Fally azana na Maradona voilà ndenge azana tu sais comment Maradona po Maradona ataka bimo ya origine mais epesa coupe voilà siko vie ndenge azana agondi maka félicité ayebi neke président Félix président na ye OK mais aboya ye menasa mutema ayebi ki président ye wana batelo ba Fally ndenge azana ba viana tu ba yebi ke yenda zo marqué bina musique ba yebi ke Fally amakasi sambla na ba émission po ba musique o net ba faire pe ba beta ba ko lobata uti na wenge mais ba musique o ba ba beti ba landi ba lokolo tozo beta siko ba Fally wana ya ba français ba nzema ba français mélangé oh non to yemba français kala taboulé oui mais français oh ya lelo oh ba yemi na rythme oh ya rumba lelo rumba tokos OK oh da era bestert da bestert ndemso ba 5e génération mais génération ya matata mais Fally moi ça en avait tous à la claire Fally c'est comme si ba ya ba bikaka pa bota même politique que Fally azem politique mais aza trop brutal la musique pour ceux qui s'exercent dans ceux qui sont na maboko à faire ndes ba fait bala la pongite bien on moni Fally quoi aza trop dangereux ko leka batutu voilà parce que l'action na eka ezobeta OK to moni Fally pourquoi après ça radio ya ambulance na goma ya oyebi lo yo muto mema makambo ino sibi ayo pesa ayo tongela ba mama na bandako na lobi boy OK na lobi boy boketu na yo répondre ngai olobi dele se oti nanga sika baboma ngai tala boketu ozimbongo ya sokoko otongi ndako na mboka ya brique kuna na bandaka oyepe osomi bandako na bandalo osomi bandako yokanga bien na yo na maître Tsura Mbomba OK bino nyonso bo tozela bino wapi na Kivu olinga te soki na Kivu te mais bomoni Fally atie bino bite vrai combattant ya Fally voilà pour Fally a payé na biloko kolia ake ko pesa armée noko yo moto kosama mingi na ba escroc pe o mata bangomba ya mangengenge ona kosala ba jeune prière o nyonso ozwa likambo ya voyage ka se simba kate tala agence de voyage ya solo pe assure yango yo
agence de voyage Orso Traveling awa bazali kosala musala kitoko pote ozwa visa na yo na pete nyonso kasi tunanga nini bazali kosala pe réservation ya ba hotel pe réservation ya billet na yo na bamboka lokola Chypre, Cuba, Albanie na 2 semaines ya pamba ozwi visa na yo mobimba na niveau ya 2 fois te pe espace Schengen ya kosaka na kutu te okozwa visa na yo kitoko na mbongo mukie kete penda ozwi visa na yo pe o voyager na kimia nyonso. Agence Orso Traveling ezwami na numéro 397 boulevard du 30 juin référence Kin Marché Expel Store na commune Gombe en agence de voyage Orso Traveling bazali kosunga bato poto okende poto na pete nyonso po bato ya lokuta bakomi ebele non ba supporter bagangi. biloko azwi arme mais vrai commando yo wana tozela sikoyo bafufu ya yo boketu na bametre tura mboma tolingi babiloko esala nini ekota tomona biloko bokotindela ata baarme po arme oyo eza ya bino vrai combattant ezalaka bafali il faut normalement bato ko afali il faut betele maman mais chaque année fali azosala ba oui 5 garçons bimisa bana na ba 5 garçons ba mama bakanga 5 garçons franchement Goma na Goma na toloba guerre musicien bosso asoma ambulance ya $150,000 na ba kisi biloko malamu na mama ketchup mais tout mon événement wenge ba lobi 40% mbongo wana yango kosunga wane komi mbongo ya mbongo ya après fallait abimisi ya ye non est-ce que sala don na Goma il fallait ka concert na concert à lisanga ou bien deux ara bon personnel ba actualiser le pour ba sentir que bato ba boudé bango so ba sali geste était ils étaient obligés de promettre de changer configuration et comme que mongo faut pas payer ça est-ce que place bato basanga ne belé bo décider mbongo mo bo elonga parti to ke ndotika na est est-ce que mutu nyoso aza d'accord na sa mutem bon d'accord mais baza obligé bato baboko makasi toyebi bango nete jibe na mona na action humanitaire asala mais akabaka akabana na ye akabela bato mais na ba don to mona ka wera nde mutazana molima ba don apesa ba vita imana ba bis asala ba orphelinat asunga ba orphelinat yazali lokola biso bato a terre voilà au JBA na niveau mususu ya vie na ende azomene JBA net Michael Jackson ba 300 champagne na boîte asala ba bilo mususu na CC JBA asala ba grand cadeau na ya makasi aida batebele ngai asala nga geste mo ya makasi pona que ça mouvement na nga mo boy apesanga mais siko différence na est siko ezali que wera ada populaire na bato à terre que les babis ba imana ba vita bo jibe a ken école mususu ya une école mususu mosala nzambe mwana mosala ba kia ko tala yo apesa merci na bénédiction au pambo abani na nute amoni lo abani ya mosala bete amoni na bi amoni lo na nute mwana na comme na succès na mboko mwana mosaka su asungande tata vraiment ce qu'on comme na succès mbongo pour jour na soulier mon le ba ya otika ngai est-ce mosala on dit mango lisusu na moni na tshonde mater awana olata mais felo midalo baki asombe la blana soso ya liboso afute na salete masombe le soso ya bomoi akendo pesa papa na bango po fongwele banzela ko na soso aya okake akeba la musaka alakala babi faut pas somber le soso mobile ya bomoi akotika papa mais musaka musaka il faut atika mutema mabe ago wanga na mwana te na mwana te mwana ngate te mabe mais kena ngo plus loin te mabe wana ntukana oyebiswa ngo musaka tango banga yo ngana peter wana mabe koleka ozoloka mwana mabe arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko
Soko, o Makayabu, Kwanga, Mbinzo, Ndakala, o Koliango joli kitoko awa, bilubutu, elamba maka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te, olie ozamo bimba. Na restaurant business class VIP, na Bruxelles, bazali pe na mobange na salle oyo, ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge, lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence, pe ba activité mosusu, ekoki kosalema awa. Ozo tuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles, ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboukou l'une de P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Papa luga mwana te. Te sale manam te. Te sale marate mwana bomi yo te mwana sale o mabete yo ndespere na o eke ko botsa e. Abimi siko yo ba no modele. Moi je regrette que maman ndi mai obima mo sala ndeni. Te musaka mobali kitoko na période na za joueur. Ai joueur. Moi ça nzambele loto ça na biso émission ya minute belete. Parce que ça a occupation belo sala. Occupé staté. Ramazan ni mais est année nga boye. Est-ce que moi si pendant bine la biso à na plateau. Te pardon tika bilo voilà. Tika wa staté. Wa pétage. Si quoi on a ça peut esta moi deux questions. N'habite sur quoi ça na micro. Je là. Mais tu retournes à la question moi biso na somsé na Zambie. Esther la tendresse, ça va? Oui, ça va bien. Bandeko balanda biso bamona ko kama ba TikTok, bamona ko na ba Facebook. Dernièrement awa tochomona vidéo na yo na de la forêt etambola ki pena mokili mobimba. Relation na wana we rezalande. Bon, zaka musala na yaka ba fusinga na sali musala na nga na ke zaka musala. Relation na yo na Koffi Olomide tomoni bosali clip ya elengi ya mbongo. Relation na bino banda ndeni nani abanshaki yo na Koffi? Bon, muta branché na Koffi azate juste bon na yebi pete na monika muta komela nga na yebi te muta pesa ye numéro na ngai po abenga nga na yo sala clip na ye. Ye mo ka bengi yo. Ye mo muta benga ngai. Relation na yo na Déplique Pomba Niance parce que tomona bino na kati ya chambre mbetu boye yo zo sala na Déplique Maseki. Maseki wana ezalaki kaka ya kokeye base na tournage sakana diana bambetu ezaki tournage ya clip basanga tout ça la bongo ezaki tournage ya clip ezaki tournage tochomona ba image moko na ya TikTok ulati pena string ya nzembo na yo moko opesi pena sima yango yo za problème non non pas ça ba question ya la problème sima na poser ma question makambo o etrouvaka bato na nini non makambo wana naza na besoin yo kango lisute pe yo lobela ngo te po naza na posa nango lisusu te na sali yango mais na moni eportele nga rien na vie na ngai donc na lingi na concentrer na kosalela na nzambe yango na ye kozwa lipamboli et pas mosali na nzambe dans nengo sabo o se décision o sala suivi wana na soki décision depuis kala na be na sala suivi wana te. Siko tocho mona yo kaka semaine passée awa ba image na salon ya héritier wata parce que batebele ba commenter ba lobby position héritier à la hauteur la nzoto na yo c'est qui après caméra batu ba koma ki juger na ba genre moko boyo na héritier relation ezandeli. Bon, nga moko na approche qui est pour nazaki na besoin na mona ye et puis na mona to kangika ba photo ba vidéo après esili na ngope. Kana kacha ya oui to kuta pe batumsu bazalaki kuna batebele bazalaki kuna ezaki nga mote tozo mona chaque jour na ba répéter bina filé yona bina filé pe relation likolo ou bien yo maintenant enquêteur ngana yo naslandela ka makambo ne fo viens na lison mbata tindela na ba nouvelle net tout azana fait ici Junior Ramazan alingi die pembe na mwana ngati mais Junior Ramazan sikoyo
alobi mwana soki atali ye na réseaux sociaux apesaki soif nayebi te na numéro topesa junior ramazani te atambuke te wana na junior ramazani abiatalaka ndenge na boyi zaadi ayema nzembo ambiye mpo namoni zaadi azoyema nzembo ambiye nasilikaki makasi naopesa numéro ne pa mosaka naotindela mosaka mosaka naotindela ameka te wana ekoma maka mosusu akende korange nano na mwana soki nano arrange na mwana te ana nzela te merci mosala nzambe tozongela yo relation na wana bina file eza likolo ndenge olobi bon nayebi soki naza na besoin oyoka masolo na bango te kobeta masolo na bango place naza ndeti bina file ngai na vraiment esimba nango lisu te nakobeta masolo na ye te naza na bakestion ebele atuno mais todoze nanu mpo eza première émission parce que bato basepelaka na yo reposaka mwa video na piscine na string ayaka ko kasi ngo na baloya tofula mwana na biso ye alingi mambo ya sérieux siko bafaire moto ameme l'histoire ya bien mambo ya masolo babiloko oyo ya bapetage alingi sute mais ester la tendance bato batalaka bavideo no repostaka na piscine emsolati mwa string na yo est-ce que toloba biloko wana nyonso tiki parce que toyebi ke piscine ezalaka mpe lisumu te bon nayebi ntango nalobi ke natiki seki nazwi décision moko boye nyonso so remarke bien otala bastati na nga omonake aire moko natia babilo osu ya buzo basu na bastati na nga te et puis bakonte na nga na bloka yango déjà eza su te congolais azali alinga mutakala alinga babétise congolais omona batata na minene wana omona na kisasaka poto baza vraiment bapervers soko bani masolo wana omona 100 000 vies soko nasala émission moko nazo expliquer mama ya mabala nasala 180 000 200 000 vies ça dit balingi mitakala balingi biloko moko bakale soba donc congolais et puis mutu mo bengenga sur mo bio dele so banaki biloko mo bien o dalo makambo ya banani boy otiki pourquoi to ngana koma ifana na on papa na pasteur yo linga na solo la makambo na pana on non ba mutu mo ageno montengelo mo atilinga tolo mais si moi komelinga bi papa en tout cas tu es trop sexy ngabi di bomana yo mutu mo bimbatika na fingo na pasteur et normal te o ko mona tolo ya pasteur o sepela ba montelenga lo yo zo sepela dana biloko application moko ekoti na YouTube baza elongia mutu balongoli batie mutu musu pena ba geste nyonso er mo montelanga lo mo boy batia nga boy na sa masturbation obi mwana mokonzi mo ba benganga abinele son peut tout parler tu es très beau de ce côté là je vais te voir si tu veux je suis d'accord maman on dit mais kobo dikola photo le kuta donc congolais alingi mutakala alingi mwasi alinga mona sima mwasi alinga mona liboso alinga mona mutu na basengle amona wana bende balinga ekofi aza spécialiste ya ba clip wana po yebi ke po batu batala mosa nzambe siko na toto na pe question parce que confiance c'est pela rite à monde ba vidéo na na we yango est-ce que comment sera na confi bon a bloqué kinga ba maman moko boye abando solisanga te oui a bloqué kinga itango na sala ki vidéo na wera abando solisanga te ye moko patindela nga pe vidéo yango pe asiliki nga pe na kipala nga pe te puis un moment aye ko débloquer nga ye moko abengi nga tournage moto auto sa na gare centrale boye auto le kabakala ti boye mais clip on est bimina onte depuis wana pe to kutana na biso pété mais aujourd'hui ba conflit pas ba ministère belé mais hier ali ba bazo louer ba service d'ailleurs ça dit présence d'ailleurs aza influenceuse ba futé bon na yake bango tiko ba comme na makanti mususu au nom de Jésus na chaque milieu mo ko boza mi tout ba musicien et bima au nom de Jésus bango problème na bango mo luga ba longo na clip et comme un clip naturel moi ça nzambe mais soki ndenga zana peut-être nengo sale miso to kaboy soki atelemi peut-être popolo ele kana normal soki atelemi popolo aga mwana ngai oui ya mwana nga mutu na nga cercle na nga mwana ceinture ndeba pesa micro oh mwana ngai bango bamoni ye akopopola yo bango baosutukela ye mais ye tuka ya mwana nga et puis pire ngai mwana ya depuis kala mwana yo zolo baola bien wabike viepe mo ba pousser ezane na ma
Ouais, moi, allez là, allez là, fort. Allez là, fort. Allez là, fort. Et moi, là, moi, non, ça m'a. Oh, moi, la pétage. Allons, la pétage, n'a comme c'est ce qu'on a mis à calme. Oh, bana batimi ça va tout vanda. Oh, ba baby ça va tout mitou ba. Bana ba bomela va tout. Mais est-ce qu'il y a sengi bino mobode ko alobi a confirmer mon tabengi. Donc ba tunde bazana, il y a un bateau ba yebanaka ba Congo, ba ça ba commission non petit mon boye tout ça, ba laxi. Dans un moni à ça clip mon boye aleli. Ba bengi mais ba baby ça banati. Tu vois, au moins les jeunes filles boyene tazali a besoin de venir un jour à bala avant nanda kunaye na mbali naye azala l'aise. Siko bango siko bazo memaye na ba pétage. Alors batu ba ya soit imaginer comme azo kende ko sala influence as influenceuse dans ta clip ba ba rolinga sikoyo or ba bosani ke mwana ensemble la mingi. Nga mon père na minute on a siliki. Donc siliki. Il y a siliki bazo sale là. Moi c'est dans Zambes que obi ke ba place a ocha makolo on appelle bamba. Na priya ba sala musique ya ba mystique. Na priya pona. Ba ozo appelle étoile ya mwana. Ba kokate ba kufa bango moko. Owa mutute. Oya ba neni so ba lokote. Na Santaka e. Na ba clip azo ke o na Santaka. Nga mona za na su la géraka e. Parce que zango ndimo. Na musika la tala. A kokate. A mwana nzambe. A ocho zo diplôme ka so ki ane pasa. A mwana muke. Mwana nzambe. Bango batata minene wana bazo mona e mwana muke. Bango so ba côté l'esprit à pétage. Voilà. O kangela mwana téléphone o bloqué quoi. Histoire mo ba beta ke non style la tendance nenga zawana parce que non ba histoire ko ande ba lobaka. Babi akola soki ofeli nazami futa mina vali moko yango tinda ya komane azana famille azana biloko ebele est-ce que ba parents bazala azana famille ana famille ndako na bango ezali akibatu oyo yebi ndako na bango na yebi wana ngape na ndimi na ngati na yebi oyebi pa na bango oyebi ba parents na na yebi bana kala mutu na ngai o petit na ngai ceinture bango basutuki bamoni na sima. Donc comment tu parles? Ba parents pe bamoni yo. Nina au moins yo so kende na basansi ya mabe. Ko sa polémique te pas. Des polémique te ce qu'on a ka moi. Yé a ceinture na ngai. OK. Donc ceinture penal. Arova na boye allo père Rosa wa Pierre. Ozo mona. Mais ça nasko ça la bien. Topé ça est vie mususu. Mais siko to fula. Nati nango bisingo bina. Azadi au fula ma mais siko yo. Ye fois ça la to analyser. Pour siko yo statut n'est changé. Statut n'est que changer comme tu réfléchir comme dans makambo ebele. Mais ngana a préféré ndenge atangi pe classe to former. Avant de ça la paix musande biso to ça. Oui, na lukele musa mo bien azorata 2000 par. Avant comment on peut journaliste ya mba. T'es journaliste. Ba pétélé. O ya muta émission. Maman ndenge no ça va. Oui maman tout ça. Osobanga basubela. Timabe. Basubela. T'es à moi ça valeur fois son mobile ya bien. Est-ce que bige ba invité basubela ba. Na yebi mais yete. Ah t'es-tu? Mais toi t'es-tu? Oh t'es-tu? Junior Ramazan. Oh t'es-tu? Au moins a maman na t'es-tu go sale blague. O sale. Fatima Kizembe. Amutu te ko yebe o sale ba blague te. O koka ete. Te. Muta sinyanga. Mais azomona na sinyanga ngai. Oh asinyanga. Oh elmo ba sinyanga la ra le ngai. Ate ko sinate na papa na ye. Te ko li ambo na ko kabilelo mo be sala kende bozongi selanga ta aller en haut. Bongo ça bête d'achat bengisi. Yo muto. Te nga mo muto na meme pas bête. Te na meme pas bête. Nga mo na meme. Boso abed d'achat bi. Abed d'achat olinga était pour abed d'achat a osunga e APC musala. Na on n'est pas abed APC boulot mo wa futaka $2000 avant na calme APC calme mo avant. Mais obi ke markambuto lo baka na ba émission salema. Mais ko sa mako. Nde na zabu na on meme pas abed d'achat. Na otinda abed d'achat émission oyo et puis na on meme ngamo inde boss je viens. Comment ça? J'ai dit je t'avais un invité, il faut lui donner du travail. OK. Pour abed d'achat kasi yo yebi moto tant on a un conflit na beda so kasi yo moto o kabola yebi sot siko beda so na komi bras droit na ngana ninga King Lover pe yebi yango donc ndeza nanga na obenga boss na bi bon naza besoin un petit serazoya PC boulot parce que nanga tiki musala oyo ya figurant ba clip te PC PC boulot ya bien ya publicité ya publicité PC musala mo ya bien oyo aza caché na kati
boso avec mandala pa bina besoin te Eric ande ngona ngai a zamagi Naboyi azwa batune mususu yete mais on a Jimmy Bella ou kalate abozala ki bezo bwaka bwake pa pamba omoni na bwaka yesusu amona zo bwaka sote ayebi conflit ya te masaki lo mona sepelite mais émission mais misanga ngambo apo ba vena nga Jimmy ngaza numéro na été parce que nga awa bato msuko koma ken kasibwa na pasteur na mwana omoni ye jamais muto mokolo yo mema e pa Jimmy Bella azu de moi ça en France azu moi si na famille na nga na France na famille na yo alors akoko lo kesute ah ouais. C'est vrai ça? Oui, bah benginga na mwana nga e singa binde na aboye papa je vais te présenter mon mari qui va m'épouser là. Mwana yo. Nga na tuniye. Mwana mbale on a na laxinga boye. Nabi on va parler. Nabi on va parler après te. Mbonge belé veut dire au bala mwana so ça lingi dia mwana ona. C'est fini moi je crois que à balinga à balima nga à côté na famille na gondi maté mutu moko akende ko tourner pour soga meke sili les en grand pétage ngana e. Voilà. Wana bien. Au comprendre. Ngai sugo na obate na mwana nga. OK. Et puis na oye batte mais yo komo ye bisanga susu akomo sombela basi ba 4000. Non, asombe ki sinjo wa nzembo ana na 4000. Mais na miso ba break bazai wala. Ah Bella ouais. Bella il faut délivrance. Bella il faut la côte le 120 jours. Mais amutu nanga. Malandi atokendo za mutu ka kisinjo yo ko za la te. Te. Ngana ye po bena ye abenga nga to kuta na place net. Voilà. Yo témoin. Ah place net. Ngana yo na ye. Allez to solo li esili. Azo kimanga. Jimmy Bella on a na bien nani oyo komona. Mascotte kutu na benga ke suti libange longwa likolo ya kamwana. Na li pasa bambongo. Les bases à Bambongo a kangane téléphone avant la souté. Surtout sur la ratane. Angabala. Pia katana momala. Angabala. On dirait. Basi na zoya ba na Kinshasa. Ozokanga. Problème na ngai na Bella oya yebi yango yemoko. Mutu na ngai. Voilà. Ah to sala ye. O to beta di bagate. Libanga ko. Mais Esther T. Na yebi ya a olinga mon Esther. Comme mekate. Non. Non. Boya goyo. Et là où tu bois pas problème. Bois pas problème. Moi na zonga na yoki. Numéro zonga ikaete azonga Bella okupa mais Dina Sabali akene présentation pas moi nanga tout monde image te moi c'est toi au mon arrêt jour de la limite à la nette na ba phrase tu mais ça me dit que moi no malgo femelle nga numéro ne mezanga mbwa misoto sale po bana boya memisa batu bangambo te amana malamu batu ba ebi az influencer mais sigo na même pas bedasu APC musala ya bien to e pas vemboso to e pas venanga mususu na oluka faut azwa musala po ya ba 2000 à 4000 dollars avant na ba PC car ndaku na e avant alingina tuna question suka to kota parenthèse asuka ndenga zabu akoza vierge te averser parce que azwa pe mbali na vie na ye azana mo copain na ye ta musakoli akope koza pe vierge abongo sikoyo mais soka asambeli nzambe makila yesu esukoliye azongi vierge eloko eza simane za vierge ya za vierge akozala boyo zozo ine na mobulu te te amobulu te esta za na yebiso akosala lo pétage bongo ndima te ye kozala te ndozo mona boyo aloyenge te na vite ka mobulu mais nga sepeli ka façon nzambe asala e quand même déjà pena bien parce que soki mwana za boye comme Bella ou te comme moi non na minute nga mongo te eza bato ya na interdit
o junior Ramazani soki alinga te na boye apese musala kasi akokore prenga na yebi mais pe azala na ba départ te na yebi azala air mo boya pe nga so na nata émission na kabenga $2000 mais ata ilinga 10 000 pona ye na okosa koseka junior Ramazani na okosa ye na oche itashima okopana donc ye na minute oyo alingi vie ya sérieux daba viana ya moto azo mérité avanda na esika moko ya bien ya pio avanda abotabana asala vie na ye mais na sepeli mosala na nzambe malgré to seka eza conseil ya bien kwa encadre ndeko na biso ya mwasi kolongole na badeli vraiment côté wana vraiment na sepeli omoni ba monde ba musicien eza monde moko très dangereux mais il fallait les capo ayebana. Voilà. Pour le monde, il faut yebana. Voilà. So yebani, n'est-ce beaucoup mon bétana. Voilà. Akena kipo azwape kombo. Azwa makambo. Mais tant que yo ana wera, monde ebio. Tant ana kofi monde ebio. OK. Tant ana deles monde ebio. OK. Po oyo na bimisa yete, mais ce qu'on a bimisi. Voilà. Na tako bo émission na. Est-ce que meka sola na ile sola litoyi? Litoyi ne. Ke bato ana nyonso sana bango clip ata moko atoucher ata za. Te na ko kipe vie privée na yete, mais na conseil là. Yemo ko ayebi ke batoucher bango to. Te na on peut se conseil tout ça. Ah moi si il est responsable ya au décider. Ongelo ni. Te ngalo ba te aza mwana mwasi. Ata libele basimba. Ah yo peut to émission mamuni du boye pasteur. Tata na yo. Donc ne yaza boye a majeur. Mais ce que je sais aza mwana moko ya baluyengeti. So meme na luyinga au changer le face. A ko changer le face na niveau moko ndimate. Joanne Salambi, donc c'est une femme, il faut pas que Batouba soit comme prostituée, non. À moi si, à mariété, mais Azamutu Oyo, so proché par respect. Par respect, ok. Pour Azana besoin. Mais ça l'est bien à âge à comprendre que Maramuna, ça les hommes pas. Mais bien sûr, non, non, mais Alinga Bana. Ok. Koye Bana, nyon se senga ba sacrifice. Ok. Donc, Ayebani Sikoyo, lelo a commis plateau Mongana Yonaye. Ok. Ba plateau belé ya, Naboya. Pour Nalinga exposé. Ok. Mais na yo comprendre que ça, ça lié à clip. Mon qu'il est bien. Ce qu'il faut na cadrer, azonga ce qu'on a voir normal, ba réfléchir. Nous avons réfléchi. Pour Nenga Zaboué, c'est une jeune fille. Aza Nzalati. C'est vrai, la famille riche. Nazaka famille. Non, toute la famille, mais ça va coller à Komiboy. C'est-à-dire que. Est-ce qu'on appelle famille na baba yambio pe bien? Ko sala nga kiri da mutu ko salinga. Mosuko la pasteur. Oh ceinture nanga. Voilà. Nazo répéter ceinture. OK. Avant on va découvrir ça. Petit na yo kaka na nenga bien. Puis petit ceinture. OK. Il y a ceinture nanga. OK. Aroba nganga ta butu bena bengi viende ni oza. Bon ye ba désert benga yo. Te benga nga. Ba désert. Abenga. Ngala la 4 chaque jour. Ba doit benga nga. Oza mais azamwa ko ya place oza te. Te oya te mais benga vie pas d'autres choses pour ta boboni neni atuninga pe conseil na répondre. Ya mabete. Te ya mabete. To ba azama mabete. Ya mabe te mabete azo luka te azo luka na ko pese position ni wana mabe te andumba te andumba te akolinga mobali c'est normal parce que c'est une fille. En tout cas style la tendresse na sepeli comme on a awa vraiment na bika ba fait les hommes bata ba sœur Pauline Lumumba ba del joko ba danger Joanne Salambi ba venanga baza ebele vraiment balandi biso na bité mosanza mbeto ko succès émission na pesa jet dans l'été ta moté. OK. Na pesa Eric Mandala mbote. Eric Mandala pardon. Na pesa merci na Abedashu ndengo tindelinga contribution na yo. OK. Azala er moi ovanda vanda boy atinga mo eloko. Da checking love akotia wa teke. Boya pamba. Babela yo mabelo ne koyeba mais na bena remercier. Merci beaucoup. Grâce na yo pe ba makamwana so ekolagi. Grâce na yo. Opeza net numéro ya mutu ya fali onani. Sule kauka. Sule. Na atinga pe moi Mansolo. Wana sikwa sala akoma conseiller premier ministre. Est-ce que bon so la chose parce que solo la mengai siko na zaba nazana bajar nazana jar te ke ko benga bato te akomi skonde na mbongo ebele na pesi mbote na Brice Lulendo Tangi Brice Lulendo Tangi Brice Lulendo na pesi mbote na pesi mbote na nanu
Tipo FPT FIPK. FPT misala. Misala et puis na pesi mbote na Jongade. Chez Jongade. On veut que Jongade chaque les 5. Yo muto yot. Oui. Oui maman. Banda wana Jongade atinelanga type. Chaque les 5. Ayebi ça na bi sola kana passer de nilesi. Soli ça rappelle Manique de John. Manique de John passe waka. Oui que chaque les 5 type na atinelanga mbo. Ah ouais. Jongade le meilleur. Oui, vraiment, c'est un homme, Banda na un homme d'affaires congolais. Yé na Abed, na Jongade, na les Teta. Baba Toyo, parole d'honneur. Omoni Abed, a na parole d'honneur. Et là on a l'ingakaï. Et on appelle ça merci tout le temps. Tant on y est calme-toi. Voilà, tout ça, boye, tout kene boye, tout keboye, tito sou. Moi, ce que tu es comme masiko, merci vraiment. Yo benda, Mandela là. Parce que na yena mutu, c'est que mutation. Y en a pas qui placé de Biopé na Belgique. Non, on a besoin d'un air contact. Mutu rata et pas non ka maman na Lubasi. Ah, maman jolie Kabel. Maman, ouais, Lubasi à l'hôtel. Jolie Kabel. Yo ala. À part yé, oui rata yé penda, on dirait mbala pende belate. Voilà. Donc yé. Na tout ça malibaku. Voilà. Mais total là où ya bolamu. Te ya bolamu pe contact. Et puis merci na yo pe ndenge ou acceptaki le lomo ananga esteraya. Te na sepe nga pe na mona ke na TikTok. Donc ndenge a koti boye c'est bien. Bato ba zoyer souté que star ya ba clip te mikolo yo affaire. Cette émission avant ya na obligé parce prophète bozala na ya. Te fois yaka. Voilà. Il faut avoir la même mission na biso poto atia décor. A solo la. Comme bato amona so na ba critiquer. Ba mona ki. Te émission nyoso na osa na il faut azala. Musaka ozande ce qu'on a kanda fort est allié qui a kuzamona musaka no pi mele agozo numéro esther ta te na longolé na lingi esute na lingi su musala te aya sute a krenga pétage ya mu na pétage mo la wote mu na zo kanela batutu akaneli ba sora ksenga akaneli ba ça akaneli yo ese bakanga ba chroniqueur na mais ba ebizinga pe ba jeune fille ba kena chronique pa na yekuna eza ba problème ba senga ba en condition ifanya tana eloko nzamena fa bete eloko boyete ya solo oui condition ngwana non ce qui au boyo pesa eloko a sala te oui c'est vrai wana oui c'est vrai en tout cas ce qui est à bongo botika boya na mine pa nango fele boya na bino awa voilà na pesa bino sous de tarif émission coup de l'autre ya na donc voilà et là on a sepeli na bino merci mon frère Nzambe est-ce que Esther azana mbote ozana kwa camarade mbote te azana mbote ok aboy na abia na mutu te ça inosi bimbote na nini inosi bia balina mwasne o nani rebo aye nzoto zongi rebo nzoto zongi en tout cas félicitations petit la rebo na nani akozala munene te nani akoleka munene ça bile ada somo waza oya or merci beaucoup merci mon frère solo mais rebo pe a mwasi ta zongi yaza kilo toi te yaza mwasi ya poids o mwasi ya ba millionnaire oh maman millionnaire banda le lobo benge maman millionnaire esta la tendresse maman millionnaire to selisi na biso bando merci beaucoup pour ceux qui wana merci Personne m'a conduit, au monde quel bien. Ailleurs, bato elaki yango donc makambo ekende bien Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.